nyama jamba sami njoba na aki. Unataka donc je go. Moni TV. Masa na nda kele. Ndio ndio TV. La sukiwa. Kaze la kosa télévision 48 heures. Sauf que je dois mettre la kubenga na mpango. Je dis je vous remercie. Et quoi? Est-ce que fait ça qui mbo? Na Jessica Batiela. Solela. Amena pale kuna Jessica po. Kolela nini? Azolela usopa sopa so na pale o. Na bino mikoro yo bokiyese bongwali. Kala na yeba ka batayere de batika basuki bwe na bino ba réparateur télévision papa. Tozali na mati ya Congo e ko beta lobi na Congo Plaza na zai la posa ya télévision. Natara. Ya za réparateur. Papa kote na Naila tebe la bino mon frère. Ça. Vraiment sortez que l'anglais donc m'a bien regretté ma tête. Bongo langa Sénal. Soyez bimi le là à terre. Aucun de prison. Osomi télévision après ce que ma tête semaine on a mot de ça. Tu vas voir. Et coupi. Demain à nous coupi. Et quoi? Shikoyoka. Ozarare pana ozarate lero ultibaki kaze muhinga nayo. Biroko na yewe. Sénal. C'est là le c'est Borien. On te gagne d'abord à mitraille, c'est Borien, c'est là le Tala. Yaya nayo. Aya te gagne d'acheter le truc de Romani nayo. Balobaki yo. Aya. Faut de bouger. Moi, je vois ça peine même. Ah, faut bimba te mener en haut. Oui, t'as là. Je suis quand comment c'est là. Je suis là. Moi, je suis au bout d'un isoloka to mérite peut être aussi ka bo banga si ba bravo oh so zimbanda bo mai ma de na mama na kufa mama c'est vrai chérie on a pas tout pour la c'est là bébé on a la tu vois et ça là où tu n'as pensé na ngakutu na ngala lo blaga aussi oui la chaque faut de bouger. C'est que mon week-end est vraiment bon. C'est comme ça. Après que c'est prêt, tu m'as tellement cher. On a tout côté même tes chéris. Vraiment, on peut s'en on peut n'en se bolir, on peut n'en bâtir ça. Ya, c'est comme mangam. C'est comme mangam. Qui soit zaga ya ngondo zolo bayo. C'est pour la linga. Moni na na posa hein. Dans tu fanti boy. Bébé Kazala. Parce que papa, tu as sombi baver, mutabu kanga za te blessing asa ko. Joka Kabingele, pesa mbote na monsieur le maire Hugues Golondele. Na pekisi bino botala Claudia te. Kasi nga na sengi Yesu kasi na riga. Ya ko pesa ba rendez-vous wana boko bomanga. Koko Claudia zaya ngaime. Mama na nyango alobaka kitoko eza mabele.
Est-ce que ça te pas mon akate Claudia Sassou Ayambangwe Ayakotala Claudia Sassou Moko ya couleur oyo arc-en-ciel ya lukaka po azwa pe nguya ya kokanga moi kumema ndenge akangaka mvula konoko ezande Claudia yaza netamboli ya balon eza na mopepe nzoto nesembesembe motomoto pe makambo oyo yanga Yesu abongolaka makambo oyo yanga abongolaka makambo oyo yanga makambo oyo yanga abongolaka makambo oyo yanga Yesu. Bonsoir, stop. Naenda. Wewe kwaenda kwa? Papa nazokutana ndako. Bien. Na majamba sami njo bwana yake. Unataka wapi? Papa nakendaki klasi. Ndiko zongo na ngao. Ndi amina nga bengaki ndi mpango. Mama ni akpe kuna papa tu anti na zana tu ni l'hôpital, eh? Ah, papa. Unaiwa kolongofia? Papa papa tala nano. Papa monia. Mama vraiment akpe akinde tala tala simba $50 moko na zo pesa pour somba veste mususu. Papa nano. Tala ngamona na ndiki na zo la tagi. Papa, tala nga bien. Ninaza vraiment papa fait ça c'est baki obota. Ninajiwaka je kozala petit. Ninajiwaka kozala. Unaona ngoya kwa maneno kwa. Mais wewe upende tena kufanya kazi ya? Papa. Papa moya bana kenda mtoka kiba mai. Moya nza kuna nanda kuna. Mai haiko tena si mtoto avoisin anaingia kule na mwanga mai yote. Papa na kutoka ndio msala nini na nza mwana mwasi fanya saa msala nyoso. Il faut kufaka kazi ngufu asa Fortune, hein? Ça va. Mais papa moi faut mon bongo pe na kendo futa année académique pour la classe ngeba. Année académique ni pena chapitre. Tout 2020 nini kama 20 ilipita hapa. Année académique. 21 année académique. 23 pa itakuwa tu académique. Papa sasa pour son tanga na si sa classe na mwana mbala kitoko poto toko lisauti. Ça va, il faut kusoma, hein? Mimi napendaka kusoma nguvu juu. Wakati napita. Ok, la pourquoi na mon bino boyeli boso na nga petit na nga na moni TV mais boza ndenge nini? Boye na TV bondeni. Faut que je go. Omoni TV o. Masala nanda keleli. Ndeto memi TV o. Toluka o moto apeya. Tala la ozana ba mike lipasa koba. Deni. Bon, zoka sikimi. Pesa biso solution. Pesa bino mbongo. Na otinda pe bino sika mutu moko boke no zambongo ka na ya. Mais siko il faut na sela bino lettre pour na osombango. Na za na mbongo mingi pesa bino te tellement boza ba petit. Na pesa bino 150,000 francs, OK? Na pesa bino 150,000. Pe na otinda bino boke de sika les plats Liosa. Les blas Liosa. Promoteur à complexe scolaire La Grâce. Ouais, Mundele. Ouais, Mundele, on a voilà, oui, bien. Azalaka collaborateur et ingénieur et Dido Moendaenda. Bango ingénieur et Diane Lokom. Bapé ça un bon goana. OK. Makambango nyo sezala, on comprend? Motambango. Yo kam no. Bapé c'est bon temenga. Konga ne mokolo. Ah donc les andé yo. Problème les andé so bapé c'est ça. Na nini pamba. Boye na yete. Ya même lui c'est pas na wabi ayebi mbo. OK, na lobby bien, les plats Liosa. Est-ce que na lobby ke mbongo ba pesa nga? Yo kaka cité. Zwa kimi atondati. Boye bo bunda na biso na ngali. Yo soki yo kimaka mbongo comme quoi. Naza pressé ba benga déjà na service fona kenda. Les plats Liosa na ingénieur Dido Moendaenda. Na ingénieur Diane Lokomba na okoma ko banga tezana zalete. Motambango. Ba petit na ngai. Pasa beda chou. Bo banga te. Siko ngape na vima na place ya Motambango. Omoni yo ne ozana. Tata. Na signé déjà. Et ça les blagues yo ça bango na ingénieur du domaine d'aenda. Pas de sambongo wana. Nana ebi les blagues à homme sérieux. Voilà. Après ça biso mbongo. Et on va basique zag était. On a za pour ça mbongo. C'est là nous avons bonté yeni. Nalo papa. OK, bien massa. Yo ngala bimisi pa wala shayo lingo. Mais la bossa ni marqué que fait na biko na mekite pour les até à c'est là. Coton de la route. Au moins bongo. Ils la oh télévision eza banane yo babenga ba belge. OK. Eza matrace. Na otinda ngone na mboka sika. Ata ebimi ko na se et la ça. Na otinda ngone na mboka sika pe. Normal, deuxième ça c'est deuxième état. Ah, Motambango. OK mon cher. Na ko fazer na ba petoyo.
papa tofandi hapo na bongo Senal confesser na ngeko milisuni na tuni bino confesser na ngeko milisuni Senal nga lobela kyomi nga lobela te naza posa mo bomba wango ozoluka nango na nzoto na nga Senal naza na posa José Batoko il faut bakende na hôpital ba tester naza posa mbongo masa question ya makambo hôpital soki niza problème te assistant pepe basanja afandaka awa omemi mwana moke kuna basali ordonnance asu bakisi amani ndango kombela nyama hapo zemi soso zemi solo bi quand même mbongo kuka hôpital basenga mbongo yo bule seke piaka obula yo kwa piaka kaka ngaya na shaki television on a piaka to pesa nga solution pour parce que oui na yebisa ki ya beti atinda ara fonction ba Rex one tu na base abo na rappelé nous comme ça yebisa sera aziza tia de ama funa moto mado atia mwambisi wana tala na tambongo omoni yanga namona ka satena namona ka direct ba bébé koko namona ka veya mwana veya matono te papa pas problème uzana ngo Rex one oluka ki wana lebe mo pesa solution te donc omoni yanga namona ka ça ba to solution za nzambe na ibisa ki o makambo oke luka HD dollar ko pesa ba mbongo Rex one yepe oyo makambo soko ko obena mamti wapi to serio lo ba idengelo ba nani beti ça c'est bolinga mutambongo moto osalaki bapharmacie nyonso ezala omoni mama Agnès oyo travaille na hôpital awa na limangasie donc ngani naofula ye bakisi banini oyoki kobangelanga te ya lidi natindi bakisi oye lisusu nde bino babase na ngai nde nazalo na problème siko esenga il faut mo donc yoka noza na ba problème biso mutu moko il faut ka amona bon question eza ndenge ni Rex one neti aza wana aza na mwa problème osenga mbongo toyebise ke non pona mbongo totungisama te toluka Rex one adefa ola wana tala ngana ba kiongoleka c'est pourquoi to se bazaki eza base akokoma na soir moi siko na besoin mbongo ya 50 dollars 50 mon cher 50 dollars pas mando zolela yango boy donc natamboli ok ça tombe bien nena okende awa boye lisha benga na téléphone lisha balisa benga kidina kansa comptabilité makambo ya bureau na mpesa donc tanga na okoma tu es na silisika ko sala réquisition ya makambo ya sala iba se ti wana sala ka direct na ngana so akona pecho te zelo na zo luka place bashaka yao to bashata là na réponse na pesa bité yo komi otsa ba comment ça va dire to monde bozala ko bana sa déjà ntina ta mo te na na bureau ya mpesa ba pharmacie ezali nena okende abo lisha na tiaki na place ya mpesa yenda o gérer mpesa na ngeza nini na balese wana yo na otio na mpesa yo fina tio na pharmacie ngani na pharmacie na pharmacie c'est liti yo ke na pharmacie te yo ke na pharmacie mama Agnès molonga de papa ya papa José moto kende kuna quand to ke kuna yo so na komisa na bureau na mpesa na tindelo sana masa na boya pe mo 20000 francs kala mingi te tala yo kani Rex one photocopie à Pepe Basanja c'est là le monde bon masa deuxième minute Papa, na lingina lo balikambo yo pour la deuxième fois. Je pense que na ndako kuna na suluhi na scénario makambo ya télévision alobi ete na réparation et ko umela. Scénario asa bimi hein. Na ebi non te soka ya kana ndako. Di scénario. Oui papa, je suis là. Tiens, suis là. Bonjour. Dégage. Yo. Libala papa, on va buka musi. Qui ça wana? On va baba panya ba makango linga bango. Yo. Oyebi to ligi totala mamati. Kana lokole eko banda wana zena posa ya télévision zonga na boina kesika le blali yosa akobinga ngai mbala mususu. Télévision ezonga na ndako wapo. Papa, ko télévision c'est na mbongo kasi na kia na tia na réparation. Babongi déjà tikaka mbongo comme ça là il y en a zoya. Na lobi na yo pona kusukisa na pesi yo kana tute. Soki télévision wana ezongi te senale na kobenga na yo na ndako oyo okeye siko kokia. Kasi na libota na ngai te. Parce que télévision bimela ekufaki na loko nini? Ekufaki nini? Ba pese balia basinga kachi bisa image. Ya. Ba beto na ngade sona la lobo chamno na sulu wana na kasi na beto mbata. Ça va, esuki wana. Na zela posa télévision 48 heures.
Sauf que je mis la Kobengana dans le pango. Je dis, je vous remercie. Et pour être. Merci. Voilà, tu me ça. Yo na ngina mo letu o me sana bongo ya kacha mtu nanga okiango. Mala mo na oke. Papa zo ba ma télévision yo pe na ba courage yo loba. E concerné. E concerné o sanga pu e concerné. Yo dans ma campagne malamu te bopo na nini? Ngamsu télévision ezata na réparation. Oui, attends la teki. Et ça ni. Molimo mabente wa. Molimo mabente. C'est fufu na ngisa. Pesa ngamba ngabiloko. Ata el kanga suko yani ko tala ba sérieux de fois ebike télévision ya eza bien fait lukande LK iska ba LK baso ma télévision pa ngba mitata na beto shozo misanga nikolo makambo ponga te boye Ça fait maintenant plus de 4 jours au Kangamate. Ma chère, Nazala Ngatara Babera ya télévision a parlé père azo tombo kamabi. Na ebite sona sandé masa. Ani Nazala, na ebite sona sandé. Père a proposé nga que ce télévision était à Bengani nganda. Na ebite ya suku yo ba problème ezo zala kaka likolo. Ngala kute na Jessica Vatiera. Azo lela. Abien a parlé kuna Jessica moi c'est nanga. Jessica po kolela ndeni azole na sopa so ina parler oh vraiment camarade de ma commencer les ala raté ata yo moko ça fait maintenant plus de 1 mois. Oui na comprendre ce azolo bon peut-être ba ne to mona na été ya wana expliquer ba kabo te massa jusqu'à betelinga ki azana play ya nani ya petit a kondi a comme ko sopa so exactement remarquable mon cher. Il faut tout le solution net na yebo il faut tout le solution petit voilà. Mon cher arrête de bêtises. Bonne boko Zemana. Ya bon Jessica za mala mtia biloko wana. Zemi yanga. Okanga pe boya na memendo message. Na kitamo ngo papa zola. Zemi yanga ngai. Bon Jessica za mala mtete ya so sabunga place a chema kete ya. Okisema nizaka ya. Papa depuis que la chose la télévision absolument télévision on dit que ka bonga te. Pesi nyama. Nyama. Ba iso ne azali pa te. Si ande réparateur. Beta mbesi. Bima kana ndao poli. Yana ndao kuna bima. Papa nani bwana? Lesi na iso kena ndao zola kwa. Papa réparateur ngoyo. Tala mwana beto wa mbesi. Papa na bino mikolo yo bokilese ebongwani kala na yeba ka batayere de batika kasuki bwe na bino ba réparateur télévision papa tozali na mati ya Congo ko beta lobi na Congo Brazza nazali na posa ya télévision bata na mati papa yaza réparateur papa te nazali na posa ya télévision ya mikolo c'est là la sina on expliqué ye aza minanga aza réparateur te yaza ne ko donner à atonga papa atonga ne papa aza réparateur te olingi wana papa papa lokola Bible lobaka na mokanda soko na nadi wadete fouiller les mauvaises campagnes bino boko yoka te Monica mabe abomaka amemi télévision akai na yango asela lokola likambo kombe abwe papa bozela ngai wana sela ngai wana zela ngai papa yo blessing mo makamuno dima ya ko saki na mbeti ya depuis que ma télévision comment pas engaza réparateur depasaba toyokana ozala repana ozala te lelo ondimaki etaze moninga na yo biloko na ye oyo papa okozonga kala lopa papa sho oyingo ba ezonga awa soki ezongi pe te papa okotia makolo awa te seke obengani nga na bengani yo kokomba esika bandeko na ngai te bato bapapa leki nozilasi ya sango kokia te esika balebali yo ezala papa Didier Poso kokia te. Merci obengani nga siko lakisanga papa ya botanga na ba bansaki ona bima la nga parce que na minute on est na zawa na place nga okinité ça va nani ndundu to sala boy pour le moment toyoka papa toyoka yo biloko yo papa yoka kolakisa paquet pa na etela kisa paquet pa nga moto akoloba biloko yo mema yango esika na yo bofanda kuna soko télévision mona ni bozongia toke kuna ezala wate kote kuna papa bengana nga pour la télévision bongo siko sona te kalopa
Alors, singa kana ebisawa kaka yebisa yakusengale nakuni nazemi natuka pe batozi osalanga pasi yebisa ebongo naza na nzemi ezotungisanga ça fait 2 jours nazoka ta te te kolalalala kosuka basoi nazolia pe bien te nazoka vraiment bien te nazoka baposaposa biloko nazoka pe te soki nini Combien de mois? Combien de mois? Oui, consommer, c'est une consommer, c'est ma pas. Jina mtu yona. Hein? Nini? Ça va, hein? Ça va? Oui, à quoi? Oui, à quoi? Moi, on a ça, minjo, si vous me la terre. On m'a dit qu'on va aller à l'hypercinia. Hein? Wango na wewe kwa mabitu yako tukwenda kule tutaenda yao kwa ujiwe basi mama mimi nimepata kama nini au kwa kama mtu wangu ngoja basi ndio kupika na isa. Télévision pesa ba chaleur yango elakisa te. Asien, na comprendre te petit nanga na ebite ba petio ba senalo ba trahir nga mabe. Bon reza kam. Na ba ndete so no trouver bangwa. Te vie nanga ata yo moko posombelo kasi o mekai na miso na bango. Petit kasi ndenge naza na confiance na yo ndepe naza na confiance na bango na oyeba ndenge nini asien. Omoni ba bande nini? Mutu nyonso tende basala confiance vie. Siko ndenge komi boto sandini. Oyebishe bango? Te nga na yebi pale. Oyebi pale? Na yebi pale vie. Mas naza na top perte tenga na changer kaka todie. Normal vie na otante oka. OK, zelanga na changer. Voilà, champion moni elo na ibisa za masi. Etiwana la pulga depuis na pesa $50 nanga ali ngopisa mbongo to. Donc problème ezali tozo kende to mona derrière mbongo wana mama Agnès mwasi ya papa Joseph asinga mbongo ala lelo na tomba kisumba wa kisimeti kwa pesa to. Bon moni ukangeza na loko eza sans problème pour kangana. Wana kuka loko moko po changa po tale lolo no to. Problème mbongo bangila tenga mtu mbongo tala kasoga. Oh, ça tombe bien, petit en route hier. Motambango. Oh, petit nanga la pulga. Petit lar nanga za. Motambango, c'est na la pesa mbongo te. C'est na la pesa mbongo, ngana pesa na ina mbongo na ba ozong c'est na da 2 semaines. Yeah, tu sais c'est na la pesa mbongo te. Le 7e jour on a pesa ke mbongo. Yeah, chasse ya, moi qu'est-ce que c'est na to komela nano ya. Tu cas avantique to kende pa ce mbongo na zo mi le lote. La sina pesa ke mbongo. Ko yeba na quelle façon na chauffeur. O sa na nga petit. Carnio sou. Ya to komi déjà awa kaka. OK, awa. Awa. Sokende kasi. Malembe oko isate pe un peu. Voilà ozo. Lembe kasi. Te ya ese lo te to komi déjà. To komi ya? Ah. OK. Tu as sentir ngalelo, sentir. Petit coup de chance. Sénal.
na TV na bino ya mobile. Kiti sango, comment est-il possible que tu langue loko ya mabe sénal? Vraiment voter que langue loko mabe na regretter mabe? Mpongo langa sénal. Soyo bimi le la té. Aucun de prison. Fille, on va alors ça les arrêter. Au sommet télévision après ceux qui m'a 10 semaines là ngo gagner ça TV. Tu vas bloquer mais là Ekoufi, TV na bino Ekoufi. Ah, Ekoufi petit. Ekoufi ah. Si on t'a somba qui va ite que ça okufa. Sénat na pesa ko confiance que loko ya malamu. Te que nga le loko mitrai boy. Tu comprends ça les amis? C'est bon hier. Sénat, oui. Sénat nga zévorien. Zévorien. O te que nga bo mitrai yo, Sénat nga zévorien. Sénat gai. Tala. Yaya na yo. Aya te que nga TV te que ndeko mo ni bali na yo. Balobaki yo. Aya. Chaz, boum, para boko papa. Abdul. Toyo kana. Toyo kana. Papa. Bonjour papa, bonjour. Gaï Nazari est responsable, papa. Avant tout, il faut demander les responsabilités. C'est moi. Qu'est-ce qui se passe, papa? Papa, problème est aboué. Moi, là, je suis côté Kilanga, au TV, à Kokufa, oh. Je suis côté Kilanga, en go. J'ai regretté, mais pourquoi après ça que 150 000 francs pour la télévision en go, hein? Télévision en go. Et ça, est bon. Écoute, ah, ça va, papa. C'est tout ça, c'est hein? Au moins, le télévision, Azali le foulé de Paris pour la télévision. Le coup la télévision, mon ami, les autres nous n'ont yewana. Papa, yoka papa, comment tu es au maïe à yewana? Ah, papa, ma sunga. Senale, ya. Yo pe mususu. Hata kutu ya dola mwingi. Yo ko mata mo. Webi ke po télévision bege ya na mutuna ngaza pena. Uyen mo wa télévision siko ngoza pa. Oh, mo télévision biso ka pa. On le pembo ngolanga. Ya, yo mala kinga. Na télévision. Omoni yo za mabi. Oh, to zaki na la pulga pali ya imbongo siko olingo ka benga ma kabino. Olukanga te. Na osufre kana. Masa sina. Olukana. Sana benga na zela. Ah, yo timidenga te. bayeka directement mbala moko tomonika papa na niveau ya ndeko papa bitosa papa ezali ni papa eta kufaranga Nini? faranga mokulu papa mekulu esali bon pour moto to iko na nini papa tika papa yonde ozali papa na ye papa oyebi tokamusika makasi oye pense sika bokilo na makako ya bana mike boye omelaka buye nalipata koera era imanze ça va papa mpona conclusion ezali boye mwana oyo nasabi ngani nakokama akoresiste naloba na yoka peti yoka na français balobaka fuyole mavoise campagne mwana oyo kosoma champagne kwa iko sema ah amani ah eza ba place injecté ozofinga papa na zoba iko sa abati pe kama ndepeza wa bongo na ngai toyoka na ngai papa na koteka lupango la bino pona mbongo papa mwana oyo afika kwa kingi yoka senare na sabi ngani mwana sabi ngani ye akokia kofande sika ya Emmanuel Mokilite na sabi ngani na baba wa sima be ati mwana na ko babere ko batisama makamu ko batisama esika mwana ko batisama aba na lupango ile na lupango ile papa senare ni ba semele wa basapali senale mama ba tona pesa papa yoka malheureusement la pour goyer mbongo na ngabino na senale na petio Abdel
bongo ya TV bozongisa nani ya tu usefai wewe siko bongi bo ata bongi bo sangani papa finalement nazo comprendre te bongaki boloba na ngai ete kokota réunion napesa bainvitation baeda imase baya badidi erike baya lokola papa omoni mwana na osenani ayaki na doke ka musala ndenge lipasa beta sho alobaki o tv esalaki ayaki na tv taloba toyaki na tv po yo kozala bazaki pakwa moyibi papa yoka bazaki bazalaki ye oyo na mwana na yo bani fikira na papa sona teki ya bino ya papa ya yo ezalaki ko affaire ya te papa ngane na oloba po apali ngai papa so na ye awa nzamba ngai patron ngane fona expliquer naye awa boye mbongo nanga napesaki $50 alobiki teno apesi yango sinali omoni bambongo nanga eza bafere na ngai napesi ser likim basongo mbongo asomba baproduit na ya pharmaceutique napesi mama Agnès asomba baproduit na ya pharmaceutique donc bazotia babiloko na bozongisela nga voi même ingénieur tie azosala bamakambo ne be mai naye mpa bapeti oyo basalanga baventure papa oza sage etalaka mandefu apembe na yeki teno lobela mwana na yo apesa mbongo na ngai Abdel Karim oyo bayebi yango bien nasema uko soda monsieur ne me parlez pas comme ça toi fia papa ingénieur Diem Loponda kozota tete papa ngai na ba ingénieur Diem je n'a pas de connaissance là-bas ngai na yebani na bato kola bala mwinge ba kolo likofi na staff makanisi pourquoi nazomi donda te boye yesika moto makaro papa ezala bakao ngai na zena nyungura ngai ya maboki o senara zena nyungura ngai ya boyo o senara defaki faranga o television o zemi papa yo senara ngwa komina ata papa nazobenga komanda o mari ya kangamola na yo ça va papa nazobenga ye omoninga mbongo ya patron ngane nazwaki $50 elle napesaki senal leo kofanda azalaki ozali bomba resa sango azalaki mtaka le château beti kosela ba panique te la pour gagner pesa mbongo ouais makambo opesa mbongo ça va nani papa yoka ngai ezala policier ezala sapio ezala délégué ezala Yusufu Murumbu ezala nani oyo soko nani soko mite soko nani ezala ndundu ezala mama na lupango na ngai na lingibino te avant na silika bo mema na bo kende papa yo ko silika te parce que ma collaboration avec le combat là je vais parler